Lava oteli eh te eza mabondeli. Hein? Hein? Nini? Te eza mabondeli. Yaya. Mabondeli? Ah. Ah. Église ya bino eza na hydroquinone. Yes. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandele eloko wana. Olobi nini? Église ya bino eza na hydroquinone. Wazoba. Eh. Mboka nini oyo? Atome epesi nga na vertige. Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. Fo na pengwa nanu. Allez, tokei. Elingi ebanda misa na biso elingi ebanda elingi ebanda buzoba na biso elingi ebanda elingi ebanda elingi ebanda. Kindoki na somba. Nini? Kindoki na somba. Ah! Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Bonjour Tantine. Bonjour papa. Tu vas bien? Kimi ezali. Ah, na na soba kindoki. Zoba bacha mwamba na manteka. Moto aboyi pena botiki ye pe na te valeka. Continue nanu. Kindoki osomba na combien? Degré ya kindoki oza nango. Pe azoka soni te. Mwana aza ndoki. Eza propre te. Baza ba leki nzela totiki. Tokei tokei na beta ote tokei. Kindoki na somba. Kende! Biko! Wo! Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors, Leka tokende. Allo oncle. Oui allo. Est-ce que olingaka nga? Nalingaka yo. Ça va, likambo te. Alors, Est-ce que tu peux m'envoyer 50 000 francs? Ouais. Votre correspondant repipi. Hein? Hein? Nini? Rappelez plus tard. Bandela. Votre correspondant repipi. Ah! Et après? Rappelez plus tard. En tout cas, les Congolais. Biko! Wo! Bon, toleki. Ah. Molimo ese etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na. Leka tokende. L'histoire est l'étude des dévisionnements du passé. Hein? Hein? Nini? L'histoire est l'étude des dévisionnements du passé de l'homme sur la terre. Na lingala na oloba nini? Hey, yaya. Ozoloba nini osangisi makambo ebele na mbala moko ozoloba nini? L'histoire est l'étude de une science ombuyenga obali boso bien te no yo olingi olakisa ndenge ya français. Diminuer niveau ya bozoberi. Eza propre te. Nalobi te osilisa. Hey, yaya. Mais diminuer po soki osili yo okomi retrouver su te mais diminuer. Bon, toleki. Ah. Leka tokende. Yo moto ozonyokwama. Nde nini? Mosala eza te. Libala eza te. Bien. Pasteur na biso atindi ngai nayebisa yo. Ke okotuna ngulu. Yes. No omoni kuta eloko te. Ah. Ata yo moko. Omoni ndenge otuli eh? Otuli. Obeteli. Voilà. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Après oye papa sala prière. Eloko te. Tula lisusu bien bien. Seigneur. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Continue nanu. Tokei. Okende obala mwasi abota deja bapesa facture facture ani baopesa yo. Oh. Elingi olakisa nini? Mwasi oyo abota deja fo batuna yo moke papa olingi opesa biso combien? Ah. Parce que elamba magasin elamba tombole eteka ba prix moko te. Ah, eh. Oh. Seigneur. Eh, bon français bon c'est 3000 3000 na mwasi abota deja omona pe mosusu moto abotaki aboti na césarienne to na déchirure ata ja 500 francs apesi te. Hey, yaya. Oyo azoya kobala ye bosenge facture facture ani osila kuna moto abe kokoma eloko mabe a te. Yo motema mabe yo. Eh? Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Bon, toleki. Ah. Leka tokende. Pasta yo pe si okutana na mbanda na vie. Ah ngano na mwana mbanda te. Oh. Tika boye. Onga selaka ba chaîne. Hein? Hein? Nini? Azaka na nga na lobela pe na lemba. Telema na nini yango nayoki awa? Bandela. Nga nzela nanga kaka chelele chelele chelele. Et puis na kama kozo soki kenda kaka che. Ah. Ata yo moko. Che. Continue nanu. Ah, che na lakisa mbanda te. Bazali nani? Mbanda ne kaka yo nde na mbongo. Ah! Seigneur. Tika boye. Zala ata totika mobali mosusu soki amoni eh, oye soki ayambi wana noko. Mais toi la chance te. Nazolaka babimi ndako moko nano bon kaka atourne se eleki yanga aza après midi. Ye azalaki avant midi nga après midi. Oh, c'est la nature. Seigneur. C'est pas moi, c'est la nature. Ah. Zonga sima, zonga moto. Même à l'école, on a dit ça, tout avant midi, après midi. Même professeur, même bana, calcul différent. Ah. Bato toteyi bachange na bango te. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Bon, toleki. Ah. Molimo ese etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na leka tokende bandeko kozala ex ya mutu Ndeseni. ebandi na kanga lupango. Ah. Elingi olakisa nini? Nyonso oyo etikali toza ba camarade. Yes. Ata yo moko. Eh, na ndenge mabe te. Ba famille eyebani te. Toi ba master. Luvunu, luvunu, okosi, eswaka. Hey, yaya. She very funny. Hein? Hein? Nini? She very funny. Yaya. Yo nde funi. Funi na yo moko nga na funi te. Mais tourne la chance te. Seigneur. Funi na yo moko. Ah. Bino na TikTok aso bato bao répondre bino te bokomona lokola bino. Eh oyo olobaka mpe funi, funi na yo moko. Moto aboye pena botiki ye pe na te valeka. Nga na funi te. Nga na funi te. Pe azoka soni te. Zonga sima, zonga moto. Zoba epekisami kosuba awa. Ze bukumi. Zoba epekisami kosuba awa. Sasa nga mtu nasubi. Oh. Elingi olakisa nini? Bokomi mpana nga te bokomi mpana zoba. Kuta mkuzoba kuya asubi. Yo oyebi kotanga te. Ah. Kombo na yo nini bati a. Alira makambo eke bien te. Bon, toleki. Ah. Tokei. Ni. Zelanga na expliquer. Loba kasi ba téléspectateurs baoyoka. Ayo tala nga. Ndeseni. Napesi 100 francs transport. Ah. Ata yo moko. Pesi 100 francs transport. Eh, abi eza mbongo moke. 100 francs eza mbongo ebele papa. Zela. Yo moko 100 francs, 100 francs ya transport nazonga ndako. Hey, yaya. Sikoyo nalobi boye. Quand même 100 francs wana. Ndeseni. Nasombi mongo ya 100 francs. Napesa 6 yango akoki kosisa te. Ah. Mais tourne la chance te. Ah, est-ce que eza mbongo moke? Zoba batia mwamba na manteka. Pe azoka soni te. Mwana aza ndoki. Kende. Tu sais, tango oyemba, il faut être vrai. Comme on dit, la répétition, c'est la mère de la science. Là, tu commences maintenant de venir Yo nde parmi les français, chanteurs. tika français. Bapekisa biloko bandaka. Bando bando oyambaka français. Napesa biloko papa. Kola kopere. Oh. Na okata émission yoka français. Yo balingaka. Seigneur. Toi tu es congolais, toi tu es congolais comme moi. Parlez lingala. Mais yo lobi nini Pas sikoyo? trop français, Yo mon lobi frère. nini? J'ai fâché. Tu te fâches pourquoi? Mais pour mais tout en français, tout en mais monsieur, je te regarde beaucoup. Ndeko coupe. Alira makambo eke bien te. Même soki ozaki na mbongo ya kopesa na église. Ndeseni. O se rendre compte que ba parents baza na difficulté. Kopesa na église te, pesa na ba parents na yo. Voilà. C'est comme ça. C'est comme ça dans la vie. Continue nanu. Soki opesi église, oza puni de mort. Oh. Ya solo. Oui, si. Pona nini? Parce que parent azosenga yo opesi ye te, oyo kopesa na église. C'est ça la parole de Dieu. Cela veut dire quoi? Je te dis que ces deux personnes là, baza ba nzambe ya se, faut respecter bango makasi. Ce n'est pas que bakango pona ba religion na yo sambela nzambe na ndenge osambelaka, mais bango bazo mériter honneur. Voilà. Applaudissez pour eux, s'il vous plaît. Revenez à notre mouton. Celui qui a des millions, on l'appelle millionnaire. Je confirme. Ndeseni. Alors celui qui a 1000 francs, on l'appelle qui? Ah ouais, bonne question. Celui qui a 1000 francs. On l'appelle militaire. Yes. Nini? On l'appelle militaire. Yaya. Ata yo moko. Ampia kasi. Diminuer niveau ya bozoberi. Effectivement. Nalobi te osilisa. Mais diminuer po soki osili yo okomi retrouver su te. Mais diminuer. Avant nasilisa. Kokanisa te ke soki osungi patron na yo na ko classer ba carton ya mbongo. Nde eseni. Na suka carton moko ekokoma ya yo. Oh! Jamais. Elingi eloba nini? Po ba oyo babonga batikala kolakisa te babola esika libulu ya mbongo ezali. Oloba bien pe hein. Cela veut dire quoi? Yeba ke soki ozo sunga patron na yo na ko classer ba carton ya mbongo ata na tiroir, ezali ecole Nzambe azolekisa yo po un jour oyeba na ko compter pe ba carton ya yo moko. Yango wana ti. Parfois ye pe akoya kosunga yo un jour. Emission esili. Liwa nanga si deja ekoma officialise nayebaki te oh. Monganga asalelanga certificat de décès kutu ya 3 mois. Continue nanu. Babaja na metenge bakomi manolo vake komi onzuluka. Eh, et après? Mais avant kobiyare ya kobetelanga bala masuka. Mais vas-y, continue. Yo. Ya kokata bandilor na nga. Kota kuna na mboka bawa nazala na likanisi ya kobala te. Natali monduka. Nazo regretter pourquoi natelemisi oyemba. Oh. Nini? Po yo nalingaki natelemisa yo nazongisa yo te. Ah. Mais ndenge oyembi soki moto alimbisi yo te aza na kindoki. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Nzambe apambola biso. Matondo mingi. Nzambe apambola bino.